Kiyangi Radio Muzulu. Bamama oye! Kiyangi Radio. Mais Nzambe, Molimo Santo, a perçu son chance. Et chance, on a battu la maman, et Zali Kokena Souka. Maman Moui, le temps où il y a Bettingonga, Motelibosso, Afanda qui n'a pas, et Zala qui Satana. Balobi, tétotique, et tant au Moussou soit Kobonga, a rechangé, mais a changé à quitter. Mais Afanda qui n'a été le yo, Tata Nzambe. Yangwana batatana ba mama tozalina tangu lisusu te tangu oyoyo ekomi tangu ya kotika mabe kosala malamu. La poufa ma kambo ndenge na ndenge papa simo kemba okiangani biso totaliska ke lungi pa yozali kunya na Congo Brazzaville nzambe na ngai kanisela biso baumbu na yo toyine siku kokumisa yo koyembela yo kosalela yo papa simo kemba okiangani pote toyitsana nzambe mosusu te epai na yo tokokimelaka papa bomba biso na sama papu na yo Pwete ya mabe pusa na pembe na bisote. Nzambe ya mawani toko senga toko loba. Tala mwumbu na yo. Papa atele mili boso pona kundesa biso bana na yo. Ukombo ya tata ya mwana beta tamuli musu.
ensemble. Nous là, chapitre 4 verset 1 à 2. Toleki na mukanda ya musakoli Esaïe. Esaïe chapitre 18 verset 1 à 2. Tokotanga na français pe na lingala pour na meilleure compréhension. Timothée chapitre 4 verset 1 à 2, Esaïe chapitre 18 verset 1 à 2. Tobondela. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Na ebandeli ezalaki liloba. Liloba ezalaki yo tata Nzambe. Na liloba osalaki mokili nyonstu ya solo papa. Ndenge totangi na mokanda na yo wa bomoi likolo ezale pa yo fandi. Na se ezale pa yo te makolo na yo Nzambe na biso. Lelo ezali mokolo ya yenga. Na kosala mosala nyonso osalaki mokolo ya motoba nde ya sambo opemaki olobito bulisa yo. Yangwana biso toyene sika oyo koyembela yo, koyoka liloba na yo, pe kosala misala na yo. Yangwana papa tobengi yo Nzambe na biso. Yo yaka kati na biso. Ngai baponi pona koka kozala interlocuteur. Nabengi yo Nzambe na biso, otelema na makolo na ngai, oloba na monoko na ngai. Oyo nyonso kobimane siko yo ezala ya bo Nzambe ya yo. Nde kimia na weto sengi e umela kati na biso. Toko yoka matea, to bomba peto salela yango po mokolo na suka yango eza lobiko kati na biso. Kimia to sengi na banzoto pe na milimo na biso na mokili na yomo bimba ko bandalelo. Kino suka te na komba tata ya mwana molimo santu toko senga ramansu. Amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Ndenge totangi mukanda na biso. Na mukanda ya nzembu ya Bayuda, ye alobi na biso nini? Alobi biso tokokumisa yo tata Nzambe na minoko na biso. Tokoyembela yo. Toko adore yo, pambate yo ozali Nzambe. Pambate yo ozali bomoi kati na biso. Tata Nzambe azali bomoi kati na biso ba tata na ba mama. Soki totali na mokanda oyo tozwi ya biso. Totali na ba mikanda oyo totangi biso banso, tokoyeba ete ordre du jour na biso lelo ezali mama na likambo ezali le royaume de Dieu. Bokonzi ya Nzambe to royaume ya tata Nzambe
yangwana tokoya kolobela na mokolo ya lelo na mikolo elekaki tolobela ki les alliances na kati ya alliance nzambe akolokaka libota to bana na ye oyo yo bakosalela ye na alliance wana tolekaki na kimia na paix oyo tata nzambe alingi ezala kati na biso nde ayekotalisa biso bokonzi na ye na kati na bokonzi wana nde akolakisa biso le génie de Dieu bana oyoyo baponami epai ya tata nzambe pamba te lelo oyoyo batata na bamama tozali lisusu na temps ya kotangaka lisusu esi eleki makambo ebele tata nzambe koyoso molimo santo bateyi biso mingi na ntina oyo etali koswana na ntina oyo etali koyinana na ntina oyo etali kosala molinga mabe bamakambo wana nyonso to tata molimo santo ateyaki biso yango yango wana batata na bamama ntango tokoyaka na esika oyo toyokaka mateya oyo bana na banganga nzambe bazali koteya biso butu moi yango wana ezali bomoi kati na biso na ntango oyoyo bolingo ifezwa place kati na mitema na biso na ntango oyoyo koswana ekoki kozala lisusu te na kati na biso batata na bamama ezali seki te mokili ntango ezalaka mokili babandaki kovivre toujours oyo tozali kovivre lelo mama selo alekaki ateyaka biso mokolo moko awa alobi na biso alobi kimbangiste soki lelo tozali toujours na koswana alors toza bakimbangiste te alors baplace na biso ezali awa te soki lelo kimbangiste tozali ntango nyonso na koyinana tozali na esika te na esika oyo mais nzambe molimo santo apesi biso chance e chance wana batata na bamama ezali kokena suka mama mwilu ntango ye abeti ngonga moto ya liboso afandaki na ban ezalaki satana balobi te totika ye ntango mosusu akobonga akochange mais achangeaki te mais afandaki na eteleyo ya tata nzambe yango wana batata na bamama tozali na ntango lisusu te ntango oyoyo ekomi ntango ya kotika mabe kosala malamu tozali kovivre mpe komona makambo nyonso ezali koleka yango wana pisoma alobi na biso alobi na monoko na ngai na kobanda kaka koyembela tata nzambe na kobanda kaka kosanjola tata nzambe mpo mba te ye azali bule ye azali nzela ye azali lobiko mpe kimia yango wana ngai azaf namoni ete moto mosusu oyo ngai nakoki kotia makanisi na ngai ezali te ezali bobele tata nzambe yango wana na se ye alobi na biso alobi toyeba yango batata na bamama bokobikisama to sekuru oyo ya biso ekoya ni na occident epai oyo tozali ni na orient ni na désert mais lobiko ekoya epai ya tata nzambe tata nzambe wana aza nani biso bana ya tata nzambe alobi na biso nini te asengi biso nini te epi akebisi biso nini te yango wana nde ezali mama na likambo kati na likambo ya mateya oyo tolobi bokonzi ya tata nzambe le royaume de Dieu esi eya epi ezali parmi nous nzambe akosalaka likambo nyonso akolakaka bana na ye
Banganga nzambe bazali koteya. Bazali kokebisa. Yangwana balobi yonangai to se ressaisir. Pambate mokili ya 1910. Na mokili oyo tozali lelo ya 2022. Ezali lisusu ndenge mokote. Et si to l'équipage cap ya tata nzambe, vitesse ya tata nzambe, to komi na lire moko très puissant. Yangwana azafi ya lobi ya lobi bokonzi kobiki sama sekou ya biso ezali pa ya tata nzambe. Totia makanisi na biso te France akopesa biso sekou. Totia makanisi na biso te Chine akopesa biso sekou. Totia makanisi na biso te na Medine na desert kuna bakopesa biso sekou. Non, sekou ekozala pe ezali pa ya tata nzambe. Yangwana totangi na mukanda ya pisom. Yonanga ito telemeli wapi. Et puis yonanga ito zaliko salela yango ndenge nini. Tuko kende musika tena yango tozako wela tango. Na mibeko ndenge batangeli biso ya solo mibeko ezalibo koko ya tata nzambe. Na kati na mibeko tata nzambe asali biso rappel alobi ngayi na zali nzambe oyoyo na bimisaki yo na mokili na Egypte esika oyoyo zalaki na bowumbu ngayi na zali nzambe na yo apesi biso mibeko na mibeko tokosouline mibeko mibale nyonso ezali mobeko nyonso ebongi na biso tolanda pe tosalela yango. Mais le lot to robeta sete na mi balé. Ya liboso ndenga lobi kolula mwasi ya moninga na yote to mobali na ye. Ya mi balé ko sala ekobote. Ba tata na ngai ba mama na ngai ba si je mususu eko kenda kanabiso comme un tabou. Te bana ya tata nzambe esengeli ba sololaka. Bana ya tata nzambe esengeli ba yoka kamateya oyo yeko lendisa bomo inabiso. Na tina ya basije mi bale wana lek tozu yango to tali yango to develope yango ezo koyana nini eza kolobela biso nini. Yangwana batata na ngai pe ba mama na ngai nzambe alobi na biso kolula ezali loko mabe. Kolula yango ekomemaka na ekobo. Tango yozali kolula ngai nazali kolula moninga nazo kokomettre péché. Et puis péché wana ekomema ngai na mabe. Tangu tokobota maka ezali fete ya liboso na miso ya tata nzambe. Tangu tokobalaka ezali fete ya mibale na miso ya tata nzambe. Pe tangu tokokufaka ezali fete ya misato na miso ya tata nzambe. Tangu baboti ngai na mokili mission na ngai vis-à-vis ya tata nzambe yangwana na salela ye po tango ya suka yangwana na kozwila nango litomba. Yangwana batata na biso ba mama na biso tosala makasi na likambo wana kolula ekobo yango efandisi biso yango ezali kobebisa vie spiritualité na biso yango ezali kobeba na likambo wana. Tango ngai na mimoni ke na koki pona kweya na ekobo tena lobi il faut na bala. Na lobi il faut na bala. Na luki mama nzamba sungi biso tosali mariage. Batata na ngai ba mama na ngai likambo wana ezali sacré liboso na tata nzambe.
tango ngai na sali mariage na ngai elobi ete na lakisi tata nzambe tala molongani Eve oyo pesa kinga yeyo ya mibale ya misatu wazate Eve azalaka kaka moko metango ko lule ko yaka batata na ba mama yango na pasi place ezalaka Yangwana mokanda na nzamba lobi na biso lobi tangu yo moni eloko wane soko yela yo loba vata satan soki toko kite batatana ba mama tokanga misu toko senga assistance a tata nzambe koya ya lobi na biso lobi mobali ya kokite ba parents na ye ba reformer ba arozwa mwasi na ye a se rattacher na mwasi na ye ba kokoma moto moko Nulle part dans le vocabulaire à Tata Nzambe divorce et Zali. Nulle part. Divorce n'a mis sur Tata Nzambe et Zali te tout qui Tata Nzambe. Nulle part. Mais, Tolobi, le royaume de Dieu. Et qu'on ait la bison d'engenini. Et qu'on s'en ait mélan d'engenini. Ba Tata Nangaï, ba maman Nangaï. Libala ezali prestige te pongai yena abali ngai pe bamona ngai na lata robi ya kitoko ya pembe ngai na lata costume na bengi sabatu te ezali sacrifice sacrement ya tata nzambe to bengi tata nzambe kolos tata molimo santo bakiti kati na biso biso to fandi ba témoin na suka tata mo tata pasteur a sali prière to yembi nzembo nzamba eko selé a eko selé inyo ya yona yanga et tangu yo fandi oluli olobite non moi si oyo nzamba c'est là qui ezayeli susute na kende pai mususu tentation eye yangwana balobi tango ezali koya loba vatan satan yango wana teta tanzamba lingeli kati na biso na tina na yekobo na tina na kokolula yangwana ndebo mibiso mboka yangwana Nami beko ndenge bakote ya kabiso tango nyoso balobi na biso balobi teya moto oya lingi ko kende kobina po ler bakoloba na ye abi ah melikambo na lingi ko kende kosala bateyi ngango na kosala ngo lisusu te me oya wuti kobina koteya ye lisusu nini Mais il faut que tu aies kakapo à Bongisa, à Senga pardon. Le pardon appartient à notre Dieu. Pour l'obi le soussou, à Zongelate, Yangwana, Batata Nangai, ba Maman Nangai. Biso batuto bala. Balobi na biso balobi, moi si kaka moko. Oyo tata nzamba kupesa kabiso, Yangwana, Tata Nzambe akosela kabiso na mariage. Ba tata na ngai, ba mama na ngai. Biso ba tutolingi kobala. Toye ba yango ezali institution monene liboso tata Nzambe. Tango nga na bali na kotala lisusu de gauche à droite te. Wana sa vie di malin. Ezali lisusu ya tata Nzambe te. Yangwana na tina na libala. Tobete lisete pona yangonde tentation koyaka po satan akolinga kalibala te tangu yo sali likambwana tata nzambe a sepeli atyo nesika me satan akoyako bebisa pona nini alongola yo alongola biso eloko wana ya motuya tokozwaka tangu tokosalaka sakrima ya mariage yangwana tokeba na makambwana nyoso nde tata nzambe akobatela pe akobongisela biso yango Ndenge totangi na mukanda ya 1 Timote. Na 1 Timote, ye alobi na biso alobi, bana ya tata nzambe bakomi ko abandone,
kondima na bango. Kondima ya bana tata nzambe ebandi kokende na abandon. Mukanda ya apokalipsi balobi na biso balobi satana akozala relâché pa ya tata nzambe. Ako planer sur terre pour nous séduire même ba Elia tata nzambe. Mais bino batu bofandi na ye na nzambe tukoyeba satana ndenge nini akoya ko kobebisa bomo ina biso. Boni boni tozali kotika satana bebi sabo moyi na biso na ba fitilité o ezana ngona sina tena litomba te na miso ya tata nzambe pamba te ute bandele ya mokili tata nzambe abande kosala kaka na batu na kati ya bokonzi oyo ya tata nzambe ezali na makambo misatu essentiel oyoyo tata nzambe alukaki na kati ya royaume na ye. Eloko ya liboso ezalaki lie esika. Esika nini oyoyo elikambo na ngai ekosalamela. Eloko ya mibale essentiel epai ya tata nzambe ezalaki le peuple bandimi bato. Bato wana nde bango bako constitué royaume ya tata nzambe pamba te nzambe azali nzambe oya kozulia kama sanjoli e ya misatu ezali avancement ya royauté na ye ya wana na kati na lie oyo ya tata nzambe ndenge tomoneli balobi na biso balobi na ebandeli oyo mokili mokili ezalaki vide et noir mais molimo oyo tata nzambe ezalaki koplane likolo ya mai. Nzambe asali nini akaboli moyi na molili amoni ezalaki bon. Nzambe asali biloko nyonso tuna mokili pe asali moto amoni ke ezala ki très bon. A placé yo ngangayi na jardin. Alobi, bino bozala lokola ba jardinier, ba kengeli ya mokili oyo nga na sali. Nde aluki na kwe moko, asali yango kitoko epai oyo yo rakontre ya tata nzambe ebandaki kozala na moto. Abengi yango Eden. Yangwana batata na ngai na ba mama na ngai satana akoki ko perturber biso lisusu te na mokolo oya lelo ndenge tokomi lelo pamba te tozali toza averti epai ya tata nzambe. Tango moto azali koya kopesa ngai makambo ya mabe il faut na yeba naloba ete tata mama likambozo ya kopesa ezali ya malamu te. Si s'agit côté ya OTI kimbangiste tozali ba professeur kati na mokili mais lelo oyoyo tozali komituna lisusu boni boni lobi na ngai ekozala boni boni lobi na ngai ekozala liboso vis-à-vis ya tata nzambe. Et ce qui les cambouangoué yé lelo, est-ce qu'un gars il a kubika? Tokomi komi poser ma question. Et comme les biso passi, mais tata moli mo santo aloba ki na biso, tata moli mo santo a tei biso, asali oyonyo so a kokai ko sala. Alobi na biso alobi banana ngai nazali Moïse te, ngana kokomi sabino na mokili wala, kasi. Boza la bana na mibeko, boza la bana na bolingo, pe boza la misala ya tata nzambe. Na wanande, lobi kona bino ezali, me na timoteba lobi na biso, tokeba na oyo bazali kwa wako pesa biso makanisi ya mabe. Na oyo bazali kwa wako ansenye biso mauvais doctrine ya tata nzambe. Tokeba pambate, biso tozali kozwa ku ya siki siki na linye na ye direct ya tata molimo santo. Yangwana lelo oyoyo epai yonanga tofandi tokanisa
tata nzamba lingeli biso nini. Tokanisa ngai lelo oyoyo na kozonga ndenge nini vis-à-vis ya tata nzambe. Témoignage na yo nanga lifwe bandana nuna se epai ya biso batutoluza na poso oyo ya nzoto. Pambate, tangu molimo eko kabwana kana nzoto, nzoto eko tika laka. Molimo eko bima kana nzoto, e molimo wana, yango wana tata nzambaza nango bezwa. Alors, tozali kosale la yango, ndenge nini. Boyo kamo tuna, oyo yobiso tozali kotuna, na tina ya bomoi. To mission, oyo yo tata nzambe atinda kibiso na mokili. Mission wana, ndeto yo kayango na nzembo, bande kona biso kuna na registre bo bongise la kibiso nzembo wana bo pesa biso yango. Nzembo elobi na biso nini? Tango nzembo zali koyemba na moni biso panso tokoti na kata nzembo. Kuzulu plasi oyo ngana wuta ki yo tata nzambe otindi ngai na se. Misyo nini oyo tata nzambe atinda ki biso awa na se. Tozali ba angelou, tozali tozo ko reflete image ya tata nzambe awa na se. Mais tant que tata nzambe atindi biso na se, tozali kotuna na sikoyo na mokolo na lelo. Est-ce que soki ngai lelo na zongi, na kozonga na place oyo yo pesa ki ngai, oto na place onga na zalaki.
to na kozonga lisusu esika wana te. Nzembo ebukle biso batata na ba mama. To kanisa. Tata molimo santo atinda kiyo ana se, atinda kingai ana se pona nini. Yangwana tolobeli bokonzi ya tata Nzambe. Tata Nzambe asali mokili na ye mobimba. Amona ki yangweza laki très bon. Alobeli fona sala moto. Asali tata na biso Adam. Et puis asali mama Eve. Ate bango na jardin. Alobi multipliez-vous. Mais honneur nyostu ezali yangai Nzambe. Bozali awa na se po bozala gloire oyo yangai tata Nzambe. Mission monene oyo tata na biso Adam et Eve bazalaki nango yangwana. Mais tata Nzambe moyini Satana akosi bango. Yangwana tolobi ezali lieu peuple na avancement ya tata Nzambe. Na lie oyoyo ataki bango na Eden. Esika oyoyo ezali na nyonso oye kokani na yango. Yangwana pase yaki na mokili. Na lie wana oye ataki bango. Peuple a désobéir tata Nzambe. Pase ye na mokili. Mais na tina ya royauté ya tata Nzambe, royaume ya tata Nzambe, il faut ezala na bato. Abotaki a Kayen na Abel. Babomi moninga na ye abomi leki na ye Abel. Tango Abel akufi, Kayen abotaki bana. Mabe et se repentir na mokili. Et se repentir na mokili. Passeye. Mais Nzambe apesaki le sungi epai ya tata Adam na mama Eve. Baboti mwana bapesi kombo 7. Na libumu oyo ya 7 epambwa maki. Pamba te Nzambe azali toujours na posa ya mutu. 7 ayekobota mwana tomoni line ya Noé ekobima. Noé aboti bana misatu. Mais mwana oya pambola maki Sem. Sem toye komona tomoni mbala moko Abraham, Abraham ti toye kokoma les 12 tribus d'Israël. Nzambe alobi libota oyo eza libota na nga. Bako banda kokumisa pe kosanjola ngai. Mais na kati ya libota wana corruption yaki. Makambo mabe e yaki. Na tango nyonso Nzambe azali kosala. Même mission oyo apesaki Noé. Apesaki tata Adam. Alobaki yango susu epai ya Noé. Tango mokili ekufaki. Alobi na Noé. Multipliez-vous. Pamba te Nzambe azali toujours na posa ya mutu. Mais malheureusement, tozali kotosa kakate. Koreke lombi na biso na Nzembo alobi, ngai olongola kinga na likolo kitisi ngai na se. Eske papa, ndenge yo yaki na ngai otiki ngai awa na se. E tangu na kozonga sa molimo na ngai. Na kozonga lisusu epai wana yo ozwa kinga. O tete, yangu anande pasi na biso batata na ba mama. Bana Israel, pasi ye. Tata Adam tango asali lisumu liwa yeye. Nzambe azali koluka. Ndenge nini na kosala po peple wana au norenga ina kimia pe na makambu nyonso ndenge azali kosengela yango. Les 12 tribus d'Israël. Tata atali alobi te soki to continue boye e kosala na biso pasi. Comme lisumu
liwa eyaki pa mutu ifwe longwa mapepa ya mutu alobi yo mwana na ngai yaka kende kuno kende kosala musala wana logos de l'éternel ayaki na mukili kolo yesu ayi kati na mukili kati na mukili kolo yesu ayi alongi résurrection eye pe salami pai na ye totala batata na ba mama mor ezalaki kolo yesu ayi alongi mukili nde lobiko na biso eye na tango wana lobi cette fois-ci je vais établir mon royaume yangwana tutangi yango na mukanda ya Esaïe alobi terre où retentit les criquetis des armes au-delà du fleuve Éthiopie toi qui envoies sur mer des messagers cet okiti nasé alobi nation puissante et qui écrase tout et dont le pays est coupé par des fleuves nation wana mokili lukaki nation wana nation ngwezali wapi nation wana efandeli epai nini pambate balobi na Eden wana ezali epai oyo nzambe akozwaka plaisir na Eden wana ezali epai oyo nzambe akosalaka makambu na ye ya bonzambe yangwane sengeli na biso tozala na kati na jardin wana ndenge Daniel 7 9 soki tokitina se nzambe azali koloba na biso alobi na biso alobi ye afandi Daniel alobi na moni mutu afandi alati kitoko elamba ya pembe me na liboso na ye mai ya moto ezali kokule me na bamipanze ya moni des milliers de personnes obantoure ye et des milliers de personnes bazali kosalela ye Yerusalemi tata nzambe kolesu tata molimo santo balobi cette fois-ci il faut tuya kofanda na royaume na biso awa na se e yo nanga tozwilango ndenge nini esika wana oyoyo na au-delà de l'Éthiopie mukanda na nzambe lobi na biso les pichons, les guillots, les tigres et les frades. Mais il y a le bien abisso Mukanda Oyo. Okoende nango, okende kokutango, kuna mosika ya Éthiopie. Maïwana, ezali kolobela biso. Na suka yango, nde pai tatanzambe ya fandi. Yangwana nde pai ba maye panzani. Tuhebi yango biso nyosu. Souksi na biso Éthiopie za wapi. Source ya mai wana Éthiopie za na province orientale ende kuna epai bibale zali kokabwana tokokota kuna te pamba te sije za mulai epai wana bibale zali kokabwana nde esika tokomona gloire ya tata nzambe nzembo moko tokoyembaka bokonzo yo tozali kozela gloire ya tata nzambe elingi komonana ekomona epai ya banani ekomona ne pa bana na ye e bana na ye yango baza banani yango wana tolobi mokolo nzambe kopesa biso makasi on va parler les élus de Dieu bana oyo ya tata nzambe kaka bango wana nde puissance ya tata nzambe ko se manifester kati na bango yango wana balobi tangu oyo tozali esengeli na biso tobongisa pamba te mokili oyo esi eyebi nzambe tata kolo su molimo santo esi baya kolo yesu amona ki ete ye ye longi mokili alobi il faut na tikela bango fondement oyoyo bako botela ngo misisa oyoyo bako bikela yango na bomoi na bango nyonso alobi na bango alobi esengeli na bino bosambelaka boye
asale libiso prière ya notre père Matthieu 6 verset 9 à 10 alobi na biso notre père qui est aux cieux na katia prière o ya tatan ya kolo yesu pamba te ayeba ki ete résurrection ya moto ezali sikoyo pamba te la chemin oyo tata nzambe atrasa ki kobanda na tata Adam ti te ko koma na nouvelle alliance oyo tolobi nouvelle alliance oyo Jésus-Christ aye katina biso alobi ete tolongi mokili e na tango wana Jésus alobi na biso alobi bo banda ko sambela boye e na kati ya prière ya kolo Yesu alobi na biso le nom de Dieu Kombo ya nzambe, il faut la sanctifier. Alobi, bosenga royaume ya tata nzambe ekita. E volonté o ya tata nzambe, e salama na mabele, ndenge salama na likolo. Alobi te, ndenge salama na likolo, e salama na mabele. Te, mabele, il faut e refléter. Royaume oya tata nzambe zali na likolo alobi soki to sengeli yango nde na tango wana lobi koyé nde na tango wana to passé cap mosusu nde to zali ao royaume ya tata nzambe abite bo senga ka yango tango nyoso oyo bozali tango nyoso pa ibofandi bo senga ka royaume pe volonté oyo ya tata nzambe esalama poso ki totali na volonté bo moto nde tokokwea nde bo senga ka volonté oyo ya tata nzambe pe bo konzi na ye eya tango asengi ndengwana bo konzi ya tata nzambe ye ndenga la kakia lobi ngai ifona kende Kosenga epa ya tata atinde la bino le consolateur, le royaume. O ya tata nzambe sur terre. Eye, yango tozali ko vivre, yango ba tata na ba mama. Toko kende lisusu wapi. Ya lobi na biso lobi, ibo konzi wana, ezali kuna na au-delà du fleuve de l'Éthiopie, au-delà. E bongo siko ba tata na ba mama tozali ko luka susu nini. Tolingi lisusu nini. Papa Molimo Santo aloba na biso. Alobi na biso abi, ngai na kei ko banda na Brazzaville. Tango na zoko zonga Kinshasa, na kei Angola. E après. Mama Longi, ya ope sa biso nzembo. E après. Après zali nini. Après ya tata nzambe zali nini batatana ba mama yangwane sengeli na yo nanga tumituna naka butu moyi ngai vraiment na kozonga lisusu epai wana tata na ngai papa Simo Kimbangu ngai nazalaki angelou yo lobi na ngana ya na se na ya kosalela yo metala mokili ya pasi est-ce que na kozonga lisusu Kocho yo to jali kozela tole mbati kusakola yango bokonjo yo 1 2 3 bokonjo yo to jali kozela tole mbati kusakola yango natango ya pasi to natango ya bituma Na tango ya kimya to na tango ya bisengo kombo ya nzambe kombo elekibe tole mbate kosakola yango bokonzo yo to jali kozela tole mbate kosakola yango Natango ya pasi to natango ya bitumba Natango ya kimya to natango ya bisengo Kombo ya nzambe kombo elegibe Tole mbate kosakola yango Ah ah Alleluia
Alléluia. Mojali sokumi sama. Alléluia. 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 Mojali sokumi sama. Bikela mubiso, biasipe bialikolo, bikumbisa tata nzambe kolo, Yesu pe molibo. Lilo base lyoko, awana seti kinolola, kombo ya nzambe esa kwama. Alleluia. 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 Mojali sokumi sama. Alleluia. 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 Mojali sokumi sama. Moko wele kibo nene kati na biso ezali kombo ya tata nzambe ekosa kwa mana mokili oyo mobimba nde mokili oyo yo nde ekozwa kimia. Daniel chapitre 2 verset 31 tokititi na se elobi na biso nini libanga libanga. Daniel alobi na liboso na ngai na moni statue. Stati moko ya makasi ya dekri ya ngondenga kuhu dekri. Elati ba fer, ba or, biloko ya ndenge na ndenge, géant stati. Etele mili boso langa. Kombo ya nzambe kaka ya ngwe ko sakolama. Mokonji moko, awa nasei pekinolola. Yangwana kolo salobaki. Bosenga ya nzambe, ke ton royaume vienne. Tango ye a moni statu wane etele mi liboso na ye. Mena likolo ezalaki na montagne. Me a moni libanga e longwe likolo a montagne sanke ba simbango. Libanga na lere kweyi e frappe statu wana na se a makolo na ye. Lere kweyi li statu wana na makolo na ye. Statu nyoso a panzani, a kweyi a panzani, a komi ba mieti. Libanga. Mais tant que libanga ne kwesi statue na komi ba miette souffle ya orient eye ba tata na ngai ba mama na ngai. C'est ça que nous vivons aujourd'hui. C'est ça que nous vivons aujourd'hui ba tata na ba mama. To komi na fait ya système va ya orient eye et sokoli yango. Ba prophétie ya Daniel, yango toza ko vivre lelo. Système ya monde ezali ekoulé. Va wana tango ezali koya, lelo tozali koloba a Chine, a Inde, a Russie. Va wana ezali koya pona ebaloye statu wana. E na suka balobi na biso, libanga wana o ekweya ki ebandi ko vimba. Tuzali koluka lisusu nini. Ngai na ye na Brazzaville, nazo kende na Angola, pena kozonga na Kinshasa. Bapile misatu, oe simbili loba ya tata molimo santu awa nase. Tuzali koluka lisusu nini, bate ya biso. Yangwana, masole zali minene. Metokoko kende nango molai molaite. Eloko ya motuya kaka liboso na tata nzambe zali. Bana nangai. Epai bozali.
botosa mibeko bosala misala pena bolingo batata na ngai ba mama na ngai tata molimo santo azana kanda tata molimo santo azana kanda bana oyo yongai na bokoli bana oyo yongai na pesi lipa ba rebeller contre moi Esaïe 1 mais pour nde kutu azo koyeba tata na ye azo yeba maître na ye e bongo yo Israël kimbangise ndenge nini yebi tata na yote kanda ya tata nzambe zali koyaba tata na ba mama yangwana esengeli na biso totosa peto sale la pomokolo na suka ndeto zwa lobiko tosuki boye na kombo tata ya mwana molimo santo amen totema tobonde prions notre père qui est aux cieux que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien pardonne-nous nos offenses mais délivre-nous du malin car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire au siècle des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Liturgique, tokeki, naba communiqué, tobengi, papa oya bongami, papa secrétaire à l'écapo na suite à programme. Merci. Thank you.
Na kombo ya tata mwana pe molimo santu to koti na deuxième partie ya programme na biso ya mokolo malelo oyo to bengi partie sociale esika wapi to kopesa na ka basango ya lingomba pe bopesa ni mbote na mokolo malelo Matei na biso e pesa meli biso na papa Longi, papa Serge Biba. Ye atangeli biso na mikanda minei. Mokanda na ya liboso azwaki yango na psaume 75, 1 à 10. Na mibeko ayeko tangela biso na mokanda ya Deutéronome 5, 1 à 21. Pe mikanda na ye mi balé ya mokolo malelo azu yango na 1 Timothée 4 1 à 2 pe na Isaïe 18 1 à 2 To pesa batata pasteur na biso mbote na komba tata mwana pe molimo santu na komba tata mwana molimo santu merci beaucoup kofanda nde to sengi na révérend pasteur chargé évangélisation à l'ekaliboso pour la suite à programme Komo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Dimanche elekaki tolobaki toko continue lelo kotanga mibeko. Ndenge yango epesemi na éthique kimbangiste. Totanga ki une partie pe tolobaki tokotia ba document wana à la disposition ya bato oyo balingi kotanga yango. Toko tiango na mesa ya ba protocole. Mais avant toko rokende na kotanga éthique kimbangiste tamboli ya biso bana papa Simon Kimbango tozali na courrier urgent oyeuti epai ya sa divinité na Brazzaville et komina tongo Révérend pasteur paroissial à Tindeli Biso Yango. Boko limbi sa biso, ezana support écrité, donc ezana papieté. Batindi yango mbalamoko na WhatsApp, ne toko utilise moyen wana. Kolobatea, papa, pasteur, la komiko sa la WhatsApp, tout sa te.
parce que message est indami na support wana yangwana tokotangela yangwana moya ko bimise zalité. Donc zali très important ko betali bakute. Ndenge zali message oyo etindami libiso et sengeli totanga contenu nango d'une façon intégrale. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Brazzaville, le 1er octobre 2022. Courrier numéro 042, EJCSK 0112 SC 2022. Au révérend président délégué des collèges exécutifs nationaux de l'EJCSK tous, pasteur national de l'EJCSK tous, révérend représentant provinciaux ou départementaux de l'église kimbanguiste, pasteur communaux église kimbanguiste, pasteur responsable des paroisses kimbanguistes dans le pays où il n'existe pas de collège exécutif tous. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, révérends et mes chers enfants, je vous adresse mes salutations paternelles et vous remercie de votre spontanéité à participer à la bonne marche de l'œuvre salvatrice de l'envoyé spécial de notre Seigneur Jésus-Christ, Papa Simon Kimbangu. Révérends et mes chers enfants, l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu en République du Congo vient de se doter d'une radio communautaire dénommée Radio-Télévision Kimbanguiste en sigle RATELKI, un organe de presse pour vulgariser le message de Papa Simon Kimbangu et pour assurer la promotion du projet agropastoral kimbanguiste de Kunzulu, que son Excellence Denis Sassou Nguesso, président de la République du Congo et chef de l'État, avait approuvé lors de l'audience qu'il m'avait accordée en date du 3 juin 2022 au palais présidentiel. Révérends et mes chers enfants, vu l'urgence et le temps qui nous reste pour l'inauguration de cet organe de presse, je vous demande une contribution spéciale urgente qui sera versée avant le mardi 4 octobre 2022 auprès du directeur national de la Fondation Papa Simon Kimbangu en République du Congo, M. Etou Al-Ali Armel. Téléphone 00243. En annexe de la présente, la clé de répartition. À cet effet, je responsabilise les représentants, les révérends représentants légaux, premiers suppléants, respectivement chargés du département de l'évangélisation et mission de l'Église, ainsi que le président général de la commission de discipline et conciliation qui m'élise en copie de superviser cette opération. Puisse l'Éternel Dieu vous combler de toutes ses bénédictions afin que vous soyez producteurs de bonnes œuvres. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, le représentant légal, Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel. Clé des répartitions. Paroisse kimbanguiste dans le pays où il n'existe pas de collège exécutif. Saint-Denis, Tosukiwana, Ponabiso, Tozali, Nakati, na France. Nde Yango Ezali Molaï, fait à Brazzaville le 1er octobre 2022
le directeur du cabinet, révérend Landou Ndombassi, représentant légal, deuxième suppléant. Avant Yako continuer, Toko Sengaliboso Toyamba. Mbotepe exhortation, Tata, sa divinité, Tata Molimo Mosanto, Atinde Libiso, Toyamba Yango, na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosanto. Na kombo ya Tata. Ya Mwana. Tata Molimo Mosanto. Nde tokozonga na kati na likambo yo. Ba tata na ba maman, tomoni urgence ya likambo. Mokanda oyo ekomami lobby, le premier, pour une exécution rapide. Mbongo, il faut ekoma na Congo, mardi 4. Kimbangizmo, yé! Bana papa Simo Kimbangu Kiangani, oyé! Tosa ko répondre te ponanini. Bana papa Simo Kimbangu Kiangani, oyé! Paroisse de Paris Saint-Denis, oyé! On zambitele! Soki nzambe a lobi, a lobi. Ponanini nzambe a lobi. Dirigeant koyemba kanzembo na tango na kala tango zaki neto yembi. Ba mindele batuni ye yo kimbangu. Yo lingi ko sala lingomba esko zali na mbongo. Ye alobaki na sekaki. Aseki bango alobi. Mbongo nangai, batu nangai, mbongo nangai, bana nangai. Sandeni oye! Belombe ya papa oye! Nzambe akosenga kana bana na ye po ete ayebi tozali biso tozali bilombe kombo epesamela biso touta na likolo tokitana na ye na se po na kotonga lingomba oyo eske toyokisa papa soni Saint-Denis oye biso tozali bana ya papa Simon Kimbangu Kiangani tangu papa na biso alobi tokosala katango nyoso. Ye alobi na tango ekoya na boye ina mibala alobaki tokote ka meme bilamba maintenant nous toteki yango te. Donc batata na ba mama biso oyo toyebi tozali bilombe ya papa biso oyo toyebi ki tozali bana na ye toko répondre na appel na ye yango na toko senga na ba protocole bote la biso basani na liboso awa pour te répondre. Te répondre na ko bengama ya tata na biso. Saint-Denis oye! Saint-Denis banga! Saint-Denis moto moto. Toki mali bandate. Toza la raboiso, to lingba, toza la boye mwana mousa bariko kima. Soro kimi mituna yo moko soza mwana nani. Ate pe mbula le banda mouta kima te. Saint-Denis, oye! Allez, Faki, bete la bison dans le monde. Yamakasi! Totele ma bison, bon, so ma tata, ma maman. Moi, na kosala ka esengo ya tata na ye. Tango tata, sengi yo. Moi, na kokiko zonga si mate. Tata na bison a lobi, to pesa ma boko. Saint-Denis, paroisse, mon nene. Alors, esengali na bison, to pesa ma boko. Biso banso to telema. To kongi peko telema par mouvement. Saint-Denis oye. Sori to telemi boye. To ko telema par mouvement. To ko bandana bakolo. To ko bandana CPK. Sori to longwe na CPK batata. Batata MSK. Fluki to keyiko suka tina scout. Papa Longi est riche, tout ça la moi noki, tout ça la makabwebele ya rosala. Moi na papa Simo Kimbangu olobinini, yara kope sa réponse. Et pas ya papa,
na mosala zali ko sala e mona na mokili mobimba ya Congo. Sepeka. Sepeka. Comptable, comptable. Comptabilité, comptabilité. Yaros Romanoko. Comptabilité, Zoumanoko. Zoumanoko. Batata, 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 batata. Thank you.
oyaki na mokili oyo pona kopesa ya maboko. Scoot!
Allez, allez, tout telema, tout telema. Tosalanoki, tosalanoki, faki, faki, faki. Comptabilité, comptabilité. Allez, allez, allez. Faki, faki, faki. Ok. Allez, Faki, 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 Faki. Paroisse de Paris Saint-Denis, oh yeah! Tous à la canaille, Sengo. Toye barake, Nathan Wesali Koya, Torobanda ko intervenir, boye. Papa, lobby, malamoro to sali. Poete, moi, na soki tatana ye a bengiye, à l'urgence, à salaka nyon sopona ko répondre. Po a yebi maye. Tatana ya kosala kapona ye. Saint-Denis oye. Eloko nini tomoni awo ba tatana ba maman. Biloko ebele toko sala ka toko yebe la ka toko mona ka yangote. Mezali na sens na signification monene. Tango tozali ko telema na bana na biso bazali ko telema. Bana na ya mike bazali ko ya. Baboti bazali ko mema bana. Pour transmettre à ses enfants des valeurs et des principes kimbanguistes. Mokanda nanzambe lobi na proverbe 22:6. Lakisa moi nanzela oyakolanda. Poète etangwa kokola abosa na yangote. Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre. Et quand il sera grand et vieux, il ne s'en détournera pas. Biso balakisa ki biso na baboti na biso, nous avons ce devoir de transmission. Ba mama to yokana. Tango to kolobaka eza l'air to tiaka makelele. Oyo to zali ko sala ezali ya kitoko. Tango telami opesi pe mwana. Ata aye na 10 centimes, ata aye na... Ayebi ke na lingomba oyo to kotongaka. To zali ko transmettre... Ba valeur pe ba principe ya lingomba na biso. Donc wana ezali kitoko. Kotika mwana nanda kote. Mwana ya na yo. Tango tozali ko mwana tata zali ko kota na mwana na yena sima. Mwana pe zali ko sala. Tozali ko transmettre ba valeur. Wana ezali ko pesa esengo na tata molimo mosanto. Po tozali ko perpetue likambo oyo. Ye asengi tata mama. To ezali instruction mobimba ezali education. Oto zali ko pesa bango kaka na cadre wana totanga ki mibeko totanga ki etique ndenge batei biso na mokolo na lelo
Oye ko sala teto za la bana ya papa Simon Kimbangu na ndenge ya solo. 3 octobre 1921, 3 octobre 2022, 101 ans. Ba valeur ezali kaka yango moko échangea te. Yangwana totanga ki ndambu. Totanga ki bizaleli code moral. Oyoyo papa diangienda apesa ki biso. Yangwana totanga ki. Lelo oyo toko silisa yango ba tatana ba mama. Pe toko senga soto silisi na ba protocole ba zwa. Oyo ezali awa totia kuna. Zwa yango po otanga. Poto monaka tozwi eloko tango tokobima a mosuzo wa bwaki yango ezali sumu tikela moningo ya kotanga kubwaka yango te poete yango ekosunganga ina yo tosukaki jimi akosokola kabolumbu te pe alala kabolumbu te mondimi amelaka masanga te pe makaya te milangwa mondimi alia kangulu te pe makaku nyoso te motambusi akoki kozala moto ya maloba mibale te akoki pe kozala moto ya misala mabete pamba te bandimi bakoki kozonga sima mondimi soki a defisi moninga mbongo akoki kosenga intérêt te. Psaume 15, 4. Mondimi soki a komi pene pene na mai esika batoba kosokolaka esengeli abelela. Wana to silisi, to koti ya mibale, poto kende ko silisa, bizaleli pe elateli ya ba maman kimbangiste. Ba maman pe bilenge basi esengeli balata kitambala na moto, lokola ndakisa ya maman mwilu kia wanga, ndenge azalaki kolata kitambala suki ya moto na ye etikalaki komona na ata mokolo moko te na ntango oyo mama ba mama bazali kolata kitambala na ndenge ebele pe bapesi yango bakombo lokola lelo bokoyeba ngai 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 bakipaka ngai te, landanga na pongabi, kine etelemi, television. Kobanga na yote, po mpe bongo na bongo. Ezali soni mingi komona makambo ya boye na kati ya lingomba. Mpe basusu nantina ya lolendo balingaka kolata kitambala te. Mama Kimbangis akoki kolata lokola mopaka note, robe to jip ya mokuse, to ya kopasuka, serkor, kolan, pantalon, culotte, training, chemise homme, mèche, vernis, tirsil, rouge à lèvres, bras cassé, pe bilamba oyo ezali kolakisa nzoto polele transparent. 1 Corinthiens 12, 22-24. Mama Kimbangis akoki kolata ekoti chapeau bere kepite na esika ya kitambala. Kaka epesa milinzela na ba scout croix rouge pe ba surveillant pamba te ezali uniforme ya mosala na bango. Mama Kimbangis akoki kolongola zemi te pamba te yango ezali lolenge ya koboma moto avortement. Soki likambo yango esalami na lotomo ya monganga médecin pona kobikisa to kobatela bomoi ya mama na tango ya pasi oyo ekoki komema ye na liwa. Kolongola zemi ezali na banzela ebele. Komela kisi, curetage, kosalele bakisi ya banzete pe banzela mosusu. Epekisami na bamama Kimbangis kozwa peko sale la bakisi, oyo elongo la kanzela ya kobota, ba pulile, ba preservatif, pe bakisi mosusu. Genèse 38, 1-10.
Mama Kimbangis akoki koleka kati kati ya batata te. Mama Kimbangis akoki kolata liputa mokote kasi esengeli alata maputa mibale. 2 Samuel 11, 1-4. Akoki kotia liputa na motote esengeli kolata kitambala. Wana ezali pona ba mama. Tango tokozwa mibeko oyo ezali na kati na afki oyo epesameli ba mama ba tata mibeko na kati na libala wana tokomona makambo mosusu ekobakisama ba tata na ba mama oyo totangi ezali makasi pona biso ba mama. Mama ezali kaka te mama, mama jeune fille pa ezali mama. Ba mama to encadre bana na biso tango bako bimaka pe tango oyo bazali kokende ba mariage. Soni. Ba tata na ba mama soni. Donc soki mwana alati mabe ezali foti ya yo mama liboso. Soki pe a bébé tokolobaka ka foti liboso ezalaka ya mama. Ba mama boyi kampiko. Bizaleli pe elateli ya ba tata kimbangiste. Tata Kimbangis akoki kolata biloko ya matoyi te, boucle d'oreille. Tata Kimbangis akoki kolata chenette te, singato mayaka na kingo te. Tata Kimbangis akoki ko kangisa suki te, to ko tumba yango zazu de frigage te, na yombo pe. Akoki kozala tolo polele te. Akoki kozala tolo polele te, torse nu. Kimbangis oye. Akoki kozala tolo polele te, kobima na single te, chemise efungwama ba bouton te, kolata kilote ya mokuse te, kolata pantalon ya kopasuka pasuka na miso ya bato te, pamba te tata Nzambe azalaka na biso bisika nyonso. Tala tata na mama ya Samson po na elaka ya mbotama na ye bakutanaka na tata Nzambe Angelou na zamba na yango. Na tango to zali kokende na zamba na misala na bilanga to lataka pe na kimondimi pe na bobangi bwa Nzambe. Tata Kimbangis akoki kokolisa manzaka te, toyoka na batata na ba mama. Ezali elembo ya kindoki pamba te, banyama na bandeke oyo baliaka baninga na bango, bakangaka bango na manzaka. Nkoi, donc léopard, nkosi, lion, pusu, chambo, chia, mpe bandeke oyo lokola kombe kombe, épervier, engondo, aigle, esulungutu, ibu, pe bandeke mosusu. Tata Kimbangis akoki kokolisa mandefu te, akoki ko bomba suki milayi na moto na yete 1 Corinthiens 11, 1-4. Oyo elebami tango nakati na elinga koza nakati na commentaire. Tango Nzambe alebi asali yo kitoko, alingi te o bakisa biloko mosusu, papa pasteur mtalobi na yombo pe. Papa pasteur mtalobi yango ekomami te po mutu musu aya kozwa kaka po atala pe bakomi yombo. Sande ni oye. Wana ezali na commentaire. Nzambe asala toyokana. Nzambe asala biso kitoko. Tata mama. Tata Nzambe asala yo kitoko. Mama Nzambe asala yo kitoko. Basuki ya ba indien za na tina te.
Basile ya milai ya 14 mètres et zaratina te. Tozala kitoko na kitoko nzambe sale la biso. Tolanda s'il vous plaît. Mondimi esengeli azala na esika ya petwa. Liboso pe si mayandako esengeli ezalaka ya kopetwa ma. Kikozo douche esengeli ezala ya malamu. Po na kosukula nzoto. WC esengeli ezala ya malamu. Soki ezali WC ya libanda malamu kotia yango sima ya ndaku kasi liboso te. Deuteronome 23, 12, 14. Nasuka mondimi esengeli azala na mposa ya komata na Yelusalemi. Ndenge baninga. Baninga na biso ya dirija ba matina tina ya feti ya lobi. Tata Nzambe apona Yelusalemi. Nzembo, donc psaume 68, 12, 48, 1, 12, 76, 1, 12, 97, 1, 6, Esaïe 1, 2, 3, Jérémie 3, 17, Michée 4, 1, 2, Zacharie 8, 20, 22. Bayouda Balingaka Yelusalemi, psaume 122, 1, 9, 125, 1, 2, 87, 1, 7. Actes des apôtres 2, 5, Daniel 6, 10, 1 roi 8, 44, 49. Paul Alingaka Yelusalemi, ba verset Zali Ebele. Ba paka no païen Balingaka Yelusalemi na ba verset Ebele. Bandimi esengeli, mondimi esengeli, akota kandako yanzambe. Awe komami li bondeli ya tongo. Tango sali li bondeli na ndako na yo ezali deja kitoko. Tango poza na ndako. Olio landa film, landa papa na Brazzaville. Landa papa Mbenza na Nkamba. Ozali mbala moko en communion. Na maema se ko sala maka. Ba mama ebele ba kola mukara na 7 heures. Asi a bongami po ete a kora kozala en phase. Na o ezali ko sala ma. Wane ezali ezali ya mondimi. Li bondeli il y a pourquoi soirée spirituelle. C'est vrai, tozali na esikate sikoyo. Tozali ko lukape, tozali ko pesambela. Moto ya moni epa ibiro ezali. Batatala ba mama tozali sali ngomba. Ma bondeli ya beko. Ma bondeli ya bangonga. Oyo epesamela biso na mikolo na mikolo. Wanande ezali. Maye oyo yo epesameli biso. Lolenge ya mondimi na kati ya ndako ya nzambe. Moto oyo abengami mondimi esengeli azala na bibili ya na ye. Na kati ya ndako na ye pe komemaka yango na ndako ya nzambe. Mondimi esengeli ami bongisa liboso ya kokota na ndako ya nzambe. Ezali malamu te kokota kobima pe kotambola pamba pamba na kati ya ndako ya nzambe. Soki mwana azali kolela esengeli kotelema pe kobima na ye libanda na limemia. Ezali malamu te na mondimi koseka motei na tango azali kobosana. Ezali malamu te na mondimi kolala mpongi na ndako ya nzambe. Mondimi bandimi bakoki kobeta maboko te po na kokumisa motei. Ndako ya nzambe ezali esika ya kolia pe komela te ndakisa bonbon, biskuit, bajoka, fufu, kwanga, nguba. Soki mwana alingi kolia bima pe kende ko leisa ye na libanda. Koyima yima na ndako ya nzambe elingami te. Papa Diangienda asilikaka na ntina ya koyima yima na sware ya 5 mois. 1 Corinthiens 10, 10. Nombre 14, 1, 38. Po na ba théâtre, po tokotanga nyonso ndenge ezali. Mosala ya théâtre epesami na groupe théâtral Kimbangis. Esengeli na jeteki kolakisaka ba théâtre mbala na mbala pamba te ezali lolenge mosusu ya koteya. Ba théâtre oyo esalamaka na ba feti esengeli elanda ba circonstances ya ba feti yango. Ba théâtre oyo esala makasima ya mateya esengeli elanda mateya yango yango elakisi ete na mateya na banzembo pe ba théâtre esengeli elobela likambo moko kaka ba théâtre ezali po na
côté yabato kasi pona ba critique te to silisi wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Document oyo ba protocole ba kotiango pona lelo to sali yango 50 oyo azuite dimanche prochain to kotiango lisusu. Donc ezali 50 to kwa kozwa yango poto kwa kosalela wana to silisi biso banso to yebi ke lobby ezali feti monene. Il y a les trois tolobeli yango baninga ya dirigeant bazali kuna biso banso ndenge to yoki to za nakati na matei to nakati na mabondeli tango nyoso poete mikolo oyoyo ya banzambe na biso mikolo ya bafete biso to yebi ke likolo ya tata nzambe ezali ya kofungwama nulle part na lingoma mozuo ko yoka likamboyo poete to uta na likolo ezali lingomba ya nzambe nkolo yesu tata molimo mosanto nde basekre ya likolo epesamela biso. Tous ali pe na journée exceptionnelle il y a le 12 octobre ndenge toroba ki yango ezali double événement oyoyo ezali na portée spirituelle innommable oyo e mona na te na kati na mokili oyoyo e lobami nzambe ezali ko kende pe ezali ko botama kaka yangai na yo mutu pesa mandengo wana yango na batata na ba mama na bikateli na biso nyonso to bongama banda na bikateli na ba mouvement banda na ba matériel ba senga kibiso tokotuna déjà toleka déjà et pas une comptabilité potoyé ba soki si to bongisi ba matériel o ordinateur un imprimante et puis vidéo projecteur ba senga kibiso pe ba tata na ba maman $10 ya papa toyebi tina na yango pe $10 ya sac ya ciment nani oya liki kotonga nkamba te bato ba kokende pe kotonga nkamba ba kobonga kanzoto pe mapamboli na kati na mabota na bango. Donc to komi na biso na suka tango na biso epusani vraiment to zui mateya biso banso to landi yango tozali na commentaire te ya kosala tango oyo ezali tango ya suka na tango ya suka bato bakobungisa kondima na bango yango na lokota na français babengi apostasie soki tokei na bandaku tokende kotala maye Yesu Kristo alobi na moto azalaki na bozwi pe na héritage ya la vie éternelle na Luc 18 de 18 à 22 tina suka Luc 18 de 18 à 22. Motoana zalaki na mbongo ebele akayi ko tuna Yesu Kristo. Alobi na koki ko sala nini pona zo bokonzi ya likolo. Yesu alobi na ye tosa mibeko alobi na tosa kanyoso bana bo mwana na ngai. Yesu atali alobi kende ko teka bo kende ko kaba. Biloko nyoso zali na yango pesa ngona bato ya kaola na ngai e pesa ki e pasi. Poeta kangama ki na bozu ya se. Biso toza na bozwi ya sete nzambe alobi tosalela ye to linga bolingo mibeko pe misala na wana nde tokozwa soki tokangami na bolingo ya se bozwi ya se ya likolo ekozala na biso pasi ye alobi toluka ya likolo nyonso ya se ekopesamela biso tata nzambe akokosaka te yango wana batata na bamama banda na ntango oyo tosenga na bapardon to senga na ba pardon tango zali mwasi na mobali bozali mwasi na mobali longola kanda bokuta na bosolo la bosilisa botonga papa dialungana za koloba epa ipota ezali soki pota esili banzinzi bayoki soni to silisi wana na kombwa tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Tokotanga ndenge to peseli tala na musala oto sali na mbela oyo ekomami le premier lelo de Dieu et pesami na biso bilombe CPK 145 Apaki 247 MSSK 187 80 Fluku 151 GTK 290 AFKI 251 10
scout 121, koreki 185, dirigeant 319. Atabaza mouke barosalaka, dirigeant yé. Et mon ami Keza fait inabino. Faki 194 40. Donc dans mon colonel Lelo, na 3000 oba sengibiso, totier 2091 40 centimes. Beta maboko, beta maboko. Saint-Denis oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, Kakaye Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka. Sendeni Oye! Tosilisi nakombwa tata, mwana, pe tata Molimo Mosanto. Amen. Na kombo ya tata, mwana, pe Molimo Mosanto, tika toyamba exhortation. Ya tata pasteur pe mibeko oyo etang epesameli biso nyonso ezali pona bolamu na biso na komba tata mwana pe molimo santo na komba tata mwana
Jésus.